Dikenga dianyi, dikenga diebe. Dikeba dianyi, dikeba diebe, Felix, ifunga dia mwana wa Congo. Eyo. Pasi na yo, pasi na ngai. Pasi na nga, pasi na yo. Mateso yangu, mateso yako. Mateso yangu, mateso yako. Pamoja juu ya Kongo. Ya Kongo, asante. Asante. Mpasi na munu, mpasi na nge. Pasi na muno, pasi na nge, pangi na muno. Pasi ya bana Kongo ya Nzimba. Okay. Mpasi na munu, mpasi na nge. Okay. Pasi ya policier, pasi na beto. Pasi ya fonctionnaire, pasi na biso. Pasi ya magistrat, pasi ya biso. Pasi tabu ya bamilitaire ni tabu yetu sibote. Dikenga dia balongi, ndikenga dietu. Dikenga dia mpulushi, dikenga dietu. Mateso ya ba fonctionnaire ni mateso yetu. Mateso ya watoto wa masomo wa etidia, pasi na bango, pasi na biso, mateso yetu. Mateso ya bamama, mateso yetu. Asante. Pasi ya baetudiant na bajeune na biso eza pasi na biso nyonso. Mateso ya ba étudiant, mateso ya population yote ni mateso yetu shibote. Mpasi ya bashege, mpasi na beto. Dikenga lya bana ba Kongo muzima, muzima dikenga dietu bonso. Eyo. Pasi na beno, pasi na beto. Ce jour, pour dire aux Congolais quelle façon nous devons désormais nous saluer pour mobiliser ce peuple pour que triomphe le combat pour la démocratie. Le destin du peuple congolais, c'est entre les mains congolais. Nous ne sommes que des lampes témoins en tant que leaders pour indiquer la voie à suivre. Le peuple gagnera parce que Dieu est avec nous. Personne ne sera contre nous. Pasi na biso. Pasi na biso, pasi na yo, pasi ya bana Congo, pasi na biso nyonso. Pasi na yo, pasi na ngai. Pasi na yo, pasi na ngai. Dikenga dietu bonso, dikenga dia bana ya Congo. Merci, merci, merci. Nzambe andolame. Merci.